Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà. Oyebi oyo ala patron na théâtre. La patron na théâtre. Oyebi pe. Bazali ba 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 patron ba ebele hein. Ebele. Oyebi Poutine écriture. Poutine écriture. Kaya na théâtre na biso tozala na Poutine écriture. Oyo arata écriture te na kokoma. Okoma nini? Film. Ah, ouais, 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 ebele na théâtre. Eh, oyo aboma noko akoma film. Après, ye pe ba idée na kata papier mouchoir. Tam souvent ventilateur. Eh, bon, abeta scénario, ase titre na pe film bu. Mawa to. Oye aide Jerry Shabani. Mawa to. Oye Sela Bisalu. Mawa to. Oke pa nani nani susu nani nani Cardozo. Mawa so. Aza ko na na ko na biso to sa biso. Hein? Akoma film na bien esili. Bato akomaka film na mokili baza ebele. Oh, otia liwa komo liwa komo film. Oh. Oh. Lelo Jérémie na tata na biso toko placer wapi? Na na kosangisa bango nyonso bakuni bakulutu nyonso. Na actuellement na niveau ne tokotia ye wapi? A numéro 1. A numéro 1. Parce que ba chaîne nyonso etuna ba gag. Banote lelo Jérémie Chabal a numéro 1. Parce que totunaka na mois, totunaka ebele. Totuna ba gag chaque jour. Na acteur te ya GS produit, na produit maison. Na acteur ya Jérémie. Oh. Na acteur ya Jérémie. Ah bon? Eh, différence différence basu na neti Gatuzo. Aya pena produit pena Jérémie a fabriqué. Azo ko eh parce que nga azali acteur ya Jérémie. Na acteur te ya GS produit, na produit maison. Na acteur ya Jérémie. Oh. Eh, na acteur ya Jérémie. Ah bon? Eh, différence différence basu na neti Gatuzo. Aya pena produit pena Jérémie a fabriqué. Azo ko eh parce que nga azali acteur ya Jérémie. Biso tocalcule bafan na biso, tosala mosala et c'est tout. Calculer belle vie. Jamais. Na ta aigle akaki nani na ta aigle. Eh, tokoki Dubai, tokotourne tourisme, tokotourne na Dubai, tozongi, tokoki Turquie. Oyo bato mpo la visa ya Turquie eza tout à fait, eza fait makasi oyo visa ya Turquie. Mais biso po toke pan tozongi. Pour le moment, Jérémie aza pena wana parmi les deux premiers, aza na kati wana. Aza penza. Oui. Oyo tobundela kutu te, tobundela kutu te, parmi les premiers, Jérémie na kati wana. Aza wana. YouTube eza mutu nyonso. YouTube eza tata mutu te, mama mutu te. Ntango ye omonike ekomi ya kokoshite boye, tika mosu aya. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bonjour mesdames et messieurs, fidèles internautes de Congo Liziba Télévision, une chaîne d'actualité, une chaîne pas comme les autres, une chaîne où il peut servir vraiment d'actualité pire et plus meilleure, au wapi, tobita pena ba fait artiste, oyo tosolana bango, tosala pe promotion ya makambo nyonso, esala vraiment plaisir à trop. Émission na bino mozindo oyo tolobaka tout oyo que les gens disent tout bas reçoit pour vous et l'artiste ya mboka na biso Chikito, oyo wapi vraiment asalaka makambo na ye bien, ejoueli na ye bosepelaka nango vraiment, c'est une ba rôle na ye oyo vraiment bosepela nango. Nde toyambi ye, c'est une première fois toyebi na biso mozindo oyo wapi tokosola makambo na ye mpo tokosola mpe surtout concernant voyage oyo wapi bauti na Turquie. C'est pas donné à tout le monde ke oke mosala, bozongi, esali vraiment plaisir à trop. Et puis bafélicitation na ye tokoloba na kati ya émission et puis tokosolola makambo ebele. Avant napesi maloba, je d'abord un grand merci à Mozart derrière la caméra, pourquoi pas Jérémy obomisaka vraiment émission oyo tema kitoko, pourquoi pas napesa ye merci na bato oyo basoutenir yanga de près de loin. Namoni grand po témoin Jackie de Cologne, bambote ebele sikoyo ozali vraiment soutenir mpena émission oyo TV moko bato ebele, pourquoi pas bambote ebele ya Koka Fils, bakoka Fils oza toujours wana mpona soutenir émission oyo mozindo. Napesi mpe merci na Leke Chupanda, mobali ya pembe, bambote ebele, bambote ebele na bamama nyonso oyo balingaka nga, Diko le Mignon mpe nalingaka bino trop, esali vraiment plaisir à trop. Voilà, sans plus tarder, ce qui nous a même langage nanga afungola plateau na kota artiste Chikito. Bonjour et bienvenue. Bonjour Diego. Bonne santé, star. Santé pepele. Voilà, plaisir ya komona yo encore une première fois na kati ya Congo Liziba na émission mozindo. Bo apesali plaisir à trop. Un mot na baabonné nyonso Congo Liziba oyo basepelaka nango. Donc bafan nyonso ya Chikito wana, ntango nayaka boye, ezali bino botya mopepe. Très bien. Botya mopepe parce que maloba bi ezali awa, lisolo aloba bi mpe ezali awa, maloba oloba eza pene awa. Boyebele bosabone, puis bocommenter, bolike, puis bocommenter, esa vraiment bien. Voilà. Artiste Shikito oza succès, hein. Bato ebele balingi yo fort, surtout na nosaki na koyamba yo. Bato ebele batindinga baquestion, babi no oyambeli biso, esali vraiment bien. Oleka mingi trop na bimission te, mais soki oye mama, makambo eza. Tobaleka émission soki koloba ezali et puis ya toujours mosala, parce que naza comédien. Naza te mpona nakoma lokola chroniqueur to chroniqueuse, naloba non, non, non. Naya so likambo eza koloba, naye koya koloba, voilà. C'est à promettre biso, okomisa biso la vérité, orépondre baquestion nyonso totuna yo. Ouais, nyonso kotuna, répondre. Voilà, comme coutume, mesdames et messieurs, fidèles internautes, tout le monde comme artiste. Surtout d'abord, artiste, c'est combien des années déjà en théâtre? Ok, bah 15 ans. 15 ans. Ouais. Ah, bah, on aura succès, oui, ok. C'était pas facile, hein, 15 ans. Banda kala, banda kala, tobanda jeono ba Firon Ndombasi, bamanda Feza, babulungele, bakendo Timbulu, toyeba ebele. Tobanda bango kala, mais mosusu succès ezo bango avant, mosusu biso mpe succès ezo na TV avant. Après tant YouTube eyeoya, biso tozala na succès te. Succès TV? Oui, ba CD déjà. Oh. Biso banda ba CD. Bato ebele babulu ntango sur YouTube kaka baotya génération moko boya basuccès YouTube. Je jamais, biso na kala ba CD et puis tojoua pa ya Major Zolozolo, c'est vrai, ba CD wana tout tout tout. Maintenant YouTube oya, biso ozali mwa nsima, balingi moto succès liboso, et puis biso mpe tofandaka kimia, maleme maleme, tokondela ti mpe moto ekobima. So neti moto atalaka Shikito, abi ah, nakoma lokwa Shikito na moto osala théâtre, conseil nini okopesa ye par rapport ya mosala na bino ya théâtre oyo? Mosala opesa bandeko oyo ba embrasser monde oyo ya biso ya théâtre oyo, zala patience ebele, yokaka mingi, loba moke, et puis respect, et puis koyela mbongo te. Soki oyeli mbongo na monde ya théâtre oyo, bosaka makasi. Voilà. Voilà, merci mesdames et messieurs, fidèles internautes, toza na ye Shikito oyo basala mosala na ye bien, barole na ye vraiment bodécouvrir na kati ya émission oyo. Tolobela actualité. Botikili bana mboka, surtout na Turquie, c'est pas facile bokende kosala mosala. D'abord, comment d'abord voyage eleki, et puis retour na Kinshasa, c'était comment? Comment voyage eleki bien. Nazo profiter kopesa Aigle Jérémi Chabani bambote ebele esi azali, et puis bamerci ebele na opportunité oyo azopesanga ba chaque voyage nakota na liste. Et puis notre réalisateur patron Glodi Ngandu, merci. Ntango abenga Shikito, boya passeport, Shikito boya boye, Shikito boleka boye, Shikito tokende boye, vraiment confiance apesaka biso wana, vraiment merci beaucoup na bango, parce que aosala makambo oyo ezo engage kaka ye, et puis aza na génération na ye aza numéro 1. Aosala makambo oyo na génération na ye bandeko mosusu asala te, mais aosala yango na silence mpe na calmement, voilà. Voilà, obi na makasa makambo bien na silence mpe calmement. Lelo Jérémie na tete na biso, tokoplace wapi? Na kosangisa bango nyonso, bakulutu nyonso. Na actuellement na niveau ne, tokotia ye wapi? A numéro 1, a numéro 1, parce que bachaîne nyonso etuna bagag banote. Lelo Jérémi Chabal a numéro 1, parce que totunaka na mois, totunaka ebele, totuna bagag chaque jour, par jour soki ebele 10 gag par jour. Comment vous faites? Osala yango ndenge nini? Énergie bodégageaka wana, vous êtes toujours en forme. Tolingi bafanatique ya Jérémi Chabani bazala toujours en mouvement, bazala toujours baleçon ya kitoko, parce que bato mosusu na bachaîne ya YouTube bakotaka, akotisi élément lelo, eleki jour moko, akotisi yango sur mercredi. Biso tokota yango chaque jour, tokota deux éléments chaque jour, tokotisi na ntongo, tokotisi na poko, chaque jour. Et puis tokende na nini, na Jérémi Cinéma, tokota film chaque jour oyo esalama nano te. Bachaîne YouTube akota film, akotisi film lelo, alekisi lobi, akotisi lobi kuna. Biso totiango chaque jour. Biso film esila, topema te, directement teaser ebimi, tozali film mosusu, topema te. Bamosusu ezalaka soki film esili, afandi un mois, 2 mois, film oyo okota. Biso tosali système moko boye, bafanatike balembaka biso te, bakimaka biso te. Soki ya film esili, teaser directement, film ebandi. C'est à comprendre que recette na bino lelo eza fruit ya travail. Voilà, yango biso tofanda, biso tokami ya émission te, biso kaka mosala, biso kaka tournage, biso kaka tournage, totournaka presque chaque jour. Voilà, presque chaque jour, surtout après Dubaï, après Brazza, Turquie. Tout va maintenant qui est na Turquie. Bah donc on va comprendre, yo na Jérémy to na GS Production, ezalaka contrat to oza vraiment tokoloba acteur vraiment ya GS Production to eza ndenge? Parce que des fois ozalaki libre, omona mama na GS Production ekomi mpe ya bavoyage, ekomi mpe ya temps en temps. Explique biso na ezalaki ndenge nini, comment travailler? Vraiment, premièrement napesaka mama Sila Bisalu mbote, Bekam esika azali, et puis napesa mama Lea Nda ya mbote esika azali. Très bien. Et puis napesaka mpe Kevin Sydney bamoto esika azali, parce que tokutana Jérémi Chabani na tournage ya Kevin Sydney. Amoni afandi libanda, amoni na scène na jouer, acalcule bien, acalculaka: ah, ye na jouer bien, ntango toyei gag osalama bien. Kala même jour toketi ta se, tobeti mwa tableau, tozalaka na Mama Via Gatibi, je crois, na qui encore la fille moko abosani nkombo na ye, Mosantu, moto ya Mosantu. Toye gag moko wana vraiment ekota na chaîne ya Jérémi Chabani, epesa oyo epesaki. Et puis pendant wa à partir ya wana nde abenganga Shikito Masa, soki nayesibi mwa ntango etikali yaka totunaka. Voilà, totunaka na baconseil mpe ya mama Leya Ndaya, et puis toye ebele ebele, mama Thérésia et tout et tout. Nde sikoyo mama Sabaki, Shikito, kende pa oncle Jérémi Chabani, osala mosala ko bagage eke mpe kitoko, toasepeli bagage. Non, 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 moto apesanga ngo na esengo. Oki kuna Jérémi ya bakengo, esala kitoko, esala kitoko na Jérémi kuna. Nde apesanga pa papa Jérémi Chabani, tomosala mosala mpe. Et puis, et puis, et puis, et puis, et puis voyage mpe ofungwama, nakota mpe na liste ya voyage. Jusque là je suis bon. C'était comment? Babengaki yo ya kotika passeport, toki Turquie? Vraiment, attends, nakoti GS Production, parce que na GS Production na produit maison, na acteur te ya GS Production, na produit maison, na acteur ya Jérémi. Oh. Na acteur ya Jérémi. Ah bon? Différence, différence basu na neti Gatozo aya mpena produit mpena Jérémi a fabriqué. Mais est-ce que ngai azali acteur ya Jérémi? Eza kilo te, oloba ngo na TV boye ki oza acteur ya Jérémi boye. Moto asala babi ebele boye. Jamais. Nga na mongala, soki likambo koloba naloba, nga na mongala ye moko eke Jérémi. Soki likambo koloba nalobaka, nga na hypocrite te. Soki nasepeli te, nalobaka directement. Ntango tokoki koévolue na GS Production, Shikito, il faut toke Brazzaville, Shikito, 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 Shikito. Et puis moto apesanga courage afisa passeport ezali Jérémi. Shikito, artiste, faut ozala na passeport, eza important. Voyage moko oya epa passeport eza te, otikali. Oza comprendre? Apesanga courage kaka mbona nga tournage wana, alokangisa kangisa ti nakosalisa passeport, naosala aigle passeport nanga. Ok, c'est bien. Direct tokoke Brazzaville, mpo Brazzaville tokokende wana, esala mpe ya kitoko, nazonga mpena, c'est bon. Et puis avant tokende nini, Dubai, tokenda Brazzaville 15 fois. Ah bon? Eh, tokenda Brazzaville te, o tokenda tour te. Babengisi ye production, babengisi ye. Misu wana ofime bino te? Oui, dofime te. Mosu eza mpe toke na ntongo, toza na pokwa. Moke eza mpe toke na ntongo boye, tozongi lobi na ntongo mpo toyeba baprogramme soki ezango na GS Production. Tokenda voyage ya Brazzaville oyo ega bimanga na Brazzaville 15 fois. Après wana nde sikoyo notre réalisateur patron Glolinga na Bishikito, faut kotya passeport, kota passeport boyeba soki toki bino opesaka bapasseport na bacarte jaune. Tokotisi mpe topesi papa, oyeleka mikolo eke babenga réunion na bureau na ye, parce que aza na bureau ti loye bureau na ezali. Abengisi biso na réunion ya bureau na ye, tozali na baliza dia Silwa, bato ebele na bureau wana. Bi nde moto oke Dubai, bino bopesi kaka bapasseport na carte jaune na bino na présence na voyage bino, bilamba oyo tovoyage nango, le reste apesi. Topesi eloko te, topesi eloko, topesi eloko te. Toke Dubai à l'aise ti toke Dubai, baséjour mpe eleki kitoko. Et puis Jérémi Chabani, garçon vraiment aza mwana moko Nzambe apambola. Akolela ta mosusu, azangi ta mosusu 100 franc na 10 heures, na 10 heures 20 asepeli. Donc na biso toke boye, toke na fort effort nanga, mais Nzambe akosunga kuna moko efungwama. Et puis effectivement, ntango tokendaki mpe kuna na Dubai, tozonga ya Dubai mpe ya kitoko. Tout le monde oyo aza na famille mpe azonga mwa apesi ba famille eloko, bozwa, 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 bozwa boye, tozonga bien. Puis na c'est toi ba carrière na yo, comment se retrouver nde vraiment na GS Production, surtout ba déplacement? Voilà, ba déplacement mpe oyo mpe déplacement ebele na GS Production, comprendre? Nazali na nini, pa mama Sila Bisano apesi mbote, atekaka vraiment ngai. Soso atekaka nga te, tafu ekepa anga monanga te, parce que par avant mama nde atekaka nga na télévision ya Kinshasa. Abisiki to mama na Sila, chaîne ezopesa makambo, kende kuna osenga ye. On travaille kuna. Na bota pe ko na pe pa mama sila et ah to travaille na benanga pe ngai pam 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 pam. SB vraiment fula roma. Oui, travaille na ngabne et pa na ye et puis a pesa nga pe mosu makambo plus que directement bato reconnaître Chikito. Voilà. Voilà après Dubaï est-ce que Turquie ovandi? Ovandi ya biso Chikito nde boye, il faut que Turquie to tourner na Turquie parce que biso tokendaka ba voyage moko ezanga ntina to tokei non on est non nde kosala mosala parce que ba image mpe eza na chaîne oyo tokei na Turquie abengisi réunion biso nde boye tokei su tokende Turquie équipe ya GS Production et puis tobakisa na deux mikolo mwasi moko na mobali moko biso toyebaki te eza na ntebe te ntango toévolue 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 makambo ntango toke sikoyo na ambassade kuna ya Turquie mpo tosala interview nde tokuta na papa Ale Mabana napesi mbote et puis mama Thérèse apesi tokuta na mais vraiment kote te ya koya jour wana ya baya jour mosusu okotisi badossier papa mama Thérèse akota nsima na biso papa biso bavisa ekobima gatuzo visa etikalaki kuna Katalea na Liza kuna biso nzela maope yango eumela mwa ndambo ntango sikoyo ya Thérèse ebimi ekabi par rapport à temps na awa na bakoki kosala yango faut tokende Turquie. Soki visa soki babesa bango passeport yango avant bazokenda bango biso nyonso eza bakato biso nyonso donc bakendaki passeport kuna mpe temps ya visa na temps bango nyonso yango biso tokende tokendaki tomoni na aéroport mama Thérèse pai wana papa Alain tokende voyage mpe elekaki kitoko. Très bien. Moi, je le gars Kitoko, mesdames et messieurs, fidèles internautes, avec les la question belé botinda qui te reposer, Chikito Azawa, pour mettre biso répondre à la question nyonso. Chikito, départ na bino, même belé, photo tout nao pour il nous a rappelé na kati ya ya geste production, surtout permis na Jérémy Toyeba. Balobi présence ya papa Alain, na voyage à Turquie, ezaki pour na retrouver mokili, surtout par rapport ya photo loba comme des aleli ya belle fille, ndenge ça s'est dit que Bellevue na ale mabana yo c'est et pesa société ezaki ba bengani kuna na Bel Air TV par rapport ya makambo ezokende de Jérémy Azuli papa Alain ya faire voyager pour faire taire makambo nyonso. Vraiment papa Alain Mabana apesi mbuta esika azali ntango Aigle Jérémy Chaban ayaki na Simba bato bato mosusu babinisaki epa akota na Simba mais papa Alain azwaka yabi masa oyo oyo naosa théâtre yaka pia badocument na pia boye pia boye akotela nini na Simba. Ntango évolue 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 ntango cope voyage oyo ya Turquie tokesa mosala Turquie nde araisonné nzela yango asunganga nakota Simba mpi nakenda kenda kenda partout nakenda wana lelo nakopesa comme merci yango apesaki voyage comme merci papa Alain aviyaka na passeport tokende kotourne na Turquie nde abengaki papa Alain. Ezalaki te mpo abengani na jamais mpo aza na problème na Bellevue. Mama Thérèse bayebaka Aigle depuis kala ntango grand sœur Aigle akufaka mama Thérèse azalaki tout na Aigle Jérémy tikolela Jérémy eliwa tika ti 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 wana to mpe azwa mpe biso bato bato bayo na geste production mais oyo ezalaki oyo etomaki voyage na ye voyage na ye yango ezalaki mama Thérèse parce que ntango ezali voyage ya motu kinga mais ntango nzambe eza voyage ya Thérèse eza mpe ya Thérèse kaka akoki kobouscule te mosusu okota mpe pa bokomi yombo olali mpe voyage eke te ntango papa Alain ayaki mama Thérèse aye nzela efungwami toki mpe voyage à l'aise depuis immigration biso na Kinshasa awa ti kuna na nini na nini na Addis Abeba na Ethiopie ti tokendaki Turquie polele polele osika boye pa oleki pa okendaki motu te directeur tokomi mpe kuna na appartement na biso ezalaki kitoko. C'est présence ya papa Alain ezalaki ni koprouve motu bapolémique eloko te. Wana bato biloba loba papa Alain mokolo bongo akolenga voyage ya Turquie non non eza lomo oyoka ngo esala ndeni papa Alain babengani ye kuna biso eza so bamateya matola nzanza biso osala mosalama nzanza ya baconcurrence royale yango tolingaka comprendre chaîne YouTube moko boye patron chaîne wana azwi équipe na ye na de mikolo ya théâtre bango Turquie chaîne so YouTube mpe akolinga basala biso te sabi mwa biso bien azwi mpe bana ba équipe na ye na de mikolo akokanga mpe pa na ye oketa ata France ata Londres ata Brazza pamba oyo parce que Brazza ya libanda mboka comprendre biso tokenda libanda mpo tosala mosala biso tokenda tourisme te na libanda mpo tosala mosala tokotourne mpo tokotisi mbongo na poche parce que tokenda kotourne Jo Jérémie, eza pambolaka ye. Opesi eloko parce que soki obeti machine, bato baza kotala, obeti machine ya voyage ya Turquie, kobana démarche. Opesi eloko te. Topesi eloko te. Oke voyage yango ofele, ofuti mbongo te, okomi osala mosala, afuti oyo bacachet na oyo afuta bino na Kinshasa awa, et puis aloge bino na ba appartement ya bien, et puis botambola chaque jour. Talaka Turquie, transport ezaka ba 30 dollars, 50 dollars, 30 dollars, 50 dollars. Botransport presque chaque jour. Talaka na kolia mpe ebikani, ezalaka boza vina très à l'aise. Bosengi eloko boye, apesi bino. Bolingi bolia, apesi bino. Ozocomprendre? Awata moto nyonso à l'aise, comprendre? Naposo opesa mama Bénite na Turquie, oyo azali tout temps biso, bambote ebele. Basungi bino. Makasi. Trésor Makelele, merci. Et puis Bik epeso, merci mingi. Et puis na Fifi Miel, leka via ape na Turquie, amai biso bien, bien, bien. Tout temps tozali mpena ye, vraiment eleki mpena kitoko, comprendre? Yango te, koma na oyo tutu papa ale mokolo bongo osala matala mpo asala, parce que papa ale aloba kutu te. Bafinga ye bongo ke aza ingrat na Bellevue TV, bapesa ye barole ebele. Ingrat par rapport à bureau, bureau na Bellevue TV. Ingrat par rapport à quoi? Comprendre? So par exemple yo otava pas l'écriture, par exemple 15 émissions, yo to émission, 15 émissions, bamona fingo te. To question répondre bango nini? Biso to babi ke biso bi ke deux bazala pas d'écriture, mais 15 émissions de kaoleka te. Très bien. Sikoyo to question répondre nini? Na biso bi ke papa ale azalaka kota, azalaka kuna. Soki papa azalaka kuna. Bozwai na Geste Production, non? Papa ale ayaka, non, papa ayaka kotourner epa kei, parce que ntango osala casting, so profil ebengaka papa ale aotourner. Ozocomprendre? So mokinga aotourner, mama to batuna kuna, nani nani su nani, mama le atunaka kuna, Serge Moyimbo atunaka kuna, na susu baza ebele batunaka kuna. Très bien. Voilà, après ça, siki donné tozwi yo, toprofite totuna question. Tomonaki Jérémi Chabin apostaka affiche moko boye par rapport babundisa Geste Production. Nayebi te, meka koexpliquer biso qu'est-ce qui s'est passé mpona makambo wana eya ekoma ntina niveau boposta wana page na bino, koma niveau ke mpo elobamaki fo esalaki baactualité ke baréalisateur oyo baréalisaka bamambo na bino, bakoboya baréalise mambo na bino, nde bakobundisa bino. C'est quoi les problèmes? Meka koexpliquer biso. Ndako nyonso, et puis papa nyonso na ndako, so omoni ke motu moni asala mosala ekóma boye, akotelema, oganga oyo, tu vois, mpo bakanga bakanga monoko. Ntongo ezali no ccccc, parce que mwana théâtre oyo, bandeko baebele, jeune lokola Jérémi Chabe asali mokili nini, asali motu nini? Alobi par exemple bonjour, obi o bonjour, obokela ngo. Abi o kingani oyo, obokela ngo. Asali mokili nini? Baya nyonso oyo ya théâtre oyo baya otuni mpa na ye, bazala toujours à l'aise. Abokela motu mbokela te, asala mosala comme il faut. Ya ndenge ya role akende la role, mais abokela motu mbokela wana, abokela mbokela mpa na jamais, jamais. Na monoko nabi, na monoko ne babake mutu oyo alakisi mwa nzela eza Mabelvi Kandi. Sikoyo ata omona mpe mwana asala guerre na mama na ye, eza eza ma te. Biso tocalcule bafans na biso, tosala mosala et c'est tout. Jamais na ta aigle akadie na ta aigle Dubai, tokotourne tourisme, tokotourne na Dubai, tozongi, toke Turquie. Oyo bato mpo la visa ya Turquie eza tout à fait, eza fait bongo makasi mpo visa ya Turquie. Mais biso mpo toke pan, tozongi. Bino opesa merci na Legem Travel, grâce na ye nde alakisa biso nzela tolekela mpo bavisa ezwa rapidement. Toke, tozwi bavisa ere oko ere okakile motu te, okakile mosala ere oyo. Aza ingrat. Place autaki, bahonoraka ye, bapesaki bavaleur, azalaki na bureau, mais lelo boye akahonore Sila, apesi Sila maputa, aza na mama. Omai ntango yo papa oza na entreprise na yo, obengi mwana, bosala mwana entreprise na yo. Plus tard mwana azwi mayele na yo na yo, afungi entreprise na yo, obengi su mwana, tobenga ye collègue PDG. Mamsa abengaka Jérémi Sabani collègue PDG, abengaka Cardozo collègue PDG. Alonga baleki na ngai, baleki na mosala, abenga parce que aza na entreprise oyo engage bato oyo tokolia wana, comprendre? Oyo oye tournage, afuti yo mbongo, afuta partout partout, ye afuta mpe mikolo wana. C'est place mosusu abengaki collègue PDG te, benga bakitisa ye. Oui. Oh. Parce que c'est pas moto ya époque na ye. Pour le moment, Jérémie aza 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 pena wana. Parmi les deux premiers, aza kati wana. Aza penza. Oui. Oyo to to bundela ku te, to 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 bundela ku te, parmi les premiers, Jérémie na kati wana. Aza wana. YouTube epa mutu nyonso. YouTube eza tata mutu te, mama mutu te. Ntango ye omoyeke aire ekomi ya kokoshite boye, tika motu aya. Même si aza aza clair ya mutu nyonso. Ozocomprendre? Ah ndeko, ah ndeko, sala ko ayaki ba Jérémie, tournaki ba Jérémie, ke bakanga azozwa partout. Po asali mbalaki poa boke liboso. Biso tomokola boye, ta mosusu tokolemba, bino ozali boye relève. Na Bel Air TV tozala so te. Na Bel Air TV. Temps ezoconfronte te na temps ya mosala. Oyoka akomi tout temps, ake France azongi, ake Belgique, ake Londres azongi, temps ezopermettre so te. Soki ayeka atourne nini, SB atourne koto, obenge rapide rapide wana, moto tu faut nini, bapele faut betako nini, programme ya tournage un mois avant. Un mois avant. Oui. Ya programme. Oui, oyoka motu te nde PDG lokola Jérémie Chabal bongo opesi programme 2 jours ya tournage, esimba te. Oyo jouer mpe kuna, faut apesa programme un mois avant. Nani? Po jouer na Bel Air TV, faut apesa programme un mois avant. Ah, naocalcule makambo mosusu te, naocalcule GS Production, SB, bamoto ebele ebele na focus travail. Ngai na kota polémique pamba te. Biso travail, tosala mosala. Voilà, bosala mosala, mesdames et messieurs, fidèles internautes, comprenez, toza artiste ya Shikito oyo vraiment asala mosala na ye, vraiment tout va bien pour le moment. Miso eza kitoko, surtout bapena GS Production, surtout na bafilm, bafilm ya kitoko na koto baga koto bafilm, vraiment makambo nyonso ezokiki. Parce que na vie, soki yo chef to patron, ntango oza na équipe na yo oyo bozofanda, bobeta lisolo, bango bapesi mpe idée, bamonaka chef akendaka, ake Poto azongi, ake Turquie azongi, ake États-Unis azongi. Bon, sikoyo groupe, équipe na yo wana, babimisa bino sikoyo ya elongi te. Ntango mosusu na idée ya moto apesaki mpe wana, ape mpe idée ya film, ya film etala mpe ya motu wana oyo azali na bureau na yo. Sikoyo ntango yo YouTube ezosala, ezopesa mbongo, sebisi bandeko nyonso pembeni, ata Braza pa même bango, ata Braza pamba, bazongisa bango bien. Parce que depuis na GS Production, tobima to tokende, tobima to totunaka presque chaque jour. Donc eloko etukanga tiona vie otrouve quelque part esala na ndenge nini? Ya bagroupe mosusu eza mbongo, eza me bavoyage ya bato te. Ntango groupe nini oyo bato bavoyage? Ntango biso bani voyage, baartiste ya nini bana mboka, biso bandako tokende Dubai, tozongi, tokende Braza 15 fois, tozongi. Après mosusu ake province, bazongi. Après biso toke Turquie, tozongi, toke su Brazzaville, tozonga. Après toke pana, toke nzela molai, soki kosala baveki, bato bamona atelemeli wapi, atelemi mpa Nzambe. Ezala mpasi, mwana moto afandi na ndako boye, mama bango asala théâtre te, et puis otiala commentaire, ozofinga madada asala théâtre te. Mama azali mama vive, asakola na ye, abokola bana na ye, mwana lesa. Bajeton nde bazoloba, bajeton babijema azoyaka na eloko moko boye kaka eswaka, oyeba makambo ya bacouleur oyo Debora, bacouleur eza bavise, eza batire mpenza, ezotire. Non, non, non. Babale. Debora azalaka esika awutaka wana, azala na pleur akomi nango te. Très bien. Parce que Jérémie Chabal aza maboko esalaka bato, esalaka baartiste. Gatuzo, ne parlons pas. Ozomprendre? Gatuzo, ne parlons pas. Thomas Debo ayaki en jeu normal to ega mona bi Debora yaka alataka biloko ya couleur, bayebisa bacouleur ebele ebele, esala misu mpasi mpo eleki makambo. Ntango baye yango, epesi ye makambo. Debora lelo so aleki partout, aza inaperçu te. Mais koto mosusu azala luka inaperçu na juste pour ça, inaperçu te. Lisa asali combien de mois atuna so te. Ntango ya GS Production, makambo ezongi biso en ordre. Ozocomprendre? Parce que yo ozotravaille bato, bato bafutaka ndako, baza na bana, baza na bandeko. Sikoyo ofalisi motu 6 mois tunaka te, po alia nini, asala nini? Alobela kaka na baémission. L'émission bongo te, nafandi boye, naleka émission, ofutaka combien? Obo biso boko. Vraiment. Ntango artiste azala artiste, mingi aloba basuka, basuka wapi? Mingi aloba baninga basuka wapi? Bazoka bamisa kotuna bathéâtre. Yo artiste aza artiste neti kaka na programme, parce que touti nani na maloba, parce que touti Turquie, nayesa bamélomane ke touti kelekaki bien. Napesa merci na baye oyo bato basungani nga mpona na Turquie, c'est tout. Moto bao ni Diego Diego, non non, openga combien? Vraiment. Oh non non, tosala mosango, openga openga combien? Tosala mosango, openga combien? Très bien. Voilà, artiste, tomoni yo teaser na epande kono SB na ma Monique. Omoni ozongisi kotourner, d'abord baimpression na? Bon, il faut rectifier likambo moko boye. Nga SB alongwa te. SB aza mama na nga et tout, tobengaka tout le temps. Ouais, yango nanga kala nayebisa bato ke soki profil ya film emoni ekanga na tourne, akobenga nga. Abengaka nga soki tokotourne boye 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 boye, nanga mpe kotourne kuna na jour to voyager, jour na osisa batableau na nga, jour batableau na nga na sisi bato pa. Voilà, aka jour o voyager, il faut poser, mais nayaki kotourner, puis na sisi batableau na nga rapide, voilà. Bayambi komo omoni etunda, bayambi osu belle ambiance? Ouais, SB il a toujours elengi na elengi, il a toujours plaisir. So etournage, so oza bastress na yo, ye moko na PDG ya SB apesi yo sourire, aseki so mpo ozala bende ya tournage. Amenga vraiment bien, aservi ngai tout oyo na ngai namela, oyo na ngai lia, naliaki, aservi nga mpe ya kitoko, comprendre, amenga kitoko. Voilà, soki tolelo bato bakoma kofinga Sila na TV, lelo tomoni bajournaliste mo bo, tomoni kaka momo aleki bafingi Sila. Tomona bafingaka Sila na TV, icône na biso wa théâtre, asala makambo mpe bien, azwa batrophée libanda en tant qu'artiste. Ndeko, komona mama Sila bafingi na TV epa journaliste, tomonaka azalaka na moto kingani, ozalaki ngani nabo esalaka d'abord nde? Bon, bato oyo bafingaka neti moto yango aza comédien, comédien ofinga mama Sila Bisalu, aza pere azoba. Yo ofinga collègue noko apourri mpo motu mwa utilise, ofinga mama Sila, eza na sens te. Oza pere 100 000 mo savo, bato batia obe ka. Donc ah, motu ye atunaka bien yo, obuki no cassette na ye ya théâtre, okomi no chroniqueur, chroniqueuse, oza baimbécile. Bobatelo bosala vie, comprendre eloko olingi, pesaka mayele, esala makambo. Oza comprendre Jérémi lo bada ignore Jérémi, Jérémi ignore Jérémi. Lelo toloba eloko moko te, comprendre, loba eloko moko te. Bacommunicateur, tomona bango baartiste mosusu kingaki songo kinga, tobenga baattaché de presse na bango. So bafingi Sila, seke eutaka na base ya artiste na moto atindaka bango ke bofinga. Bon, omoni mosusu ezalaka, yo ozala neti camarade na nga, nabe to bakati moko, nabe to bakati moko boye. Sikoyo tobeba na yo bapire petit, nabe bapire petit ya kinga kinga kingani, babeta masolo ya télévision oyo nabetela yo, se nabetelaki na bango, yo tobetela bango, c'est ça mabele ekoyeka efe wana. Très important. Mabe yango wana, parce que mosusu akofinga ye ta moto aza boye, aza boye, aza boye, ezango pamu te. Mais sa beto bakati oyo nabetelaka yo, ozalaka biso mobali na salon boye, oyo bakati mo boye, to tobebana na yo petit, obeta masolo na télévision, asalaka boye, azalaka boye, azongisa boye, mabe yango esika ezomema makambo. Solution eza nini na makambo nyonso, Chikito? Solution ezali bozela temps, temps ya suka nde bokende, se bokende, parce que ozali acteur comédien, bato oki mpo boteya pepe pepe na français, boteya na baécran, tout et tout, mais okomisi kofinga baninga à travers baninga, kitoko te, voilà. Oyebi oyo ala patron na théâtre? La patron na théâtre? Oyebi? Bapatron baza ebele, ebele. Oyebi Poutine écriture? Poutine écriture? Na théâtre na biso tozala na Poutine écriture, oyo akata écriture te na kokoma. Okoma nini? Film. Film bato ebele na théâtre oyo abo banoka koma film, apres ye mpe baidée na kata papier mouchoir, ta mosusu ventilateur bo banoka mpe abeta scénario, ase titre na mpe film boye. Mawa to oye aide Jérémy Chabani, mawa to oye Sela Bisalu, mawa to okepa nani nani susu nani nani Cardozo, mawa trop. Nani nani nani? Non non, eza sala mosala bien, comprendre baéloge batututu wana wana, moto apesa mosu baéloge, nalingi apesa éloge ne wana, toboyi te. Bona YouTube ya wenze, moto aotekateka bato na ye, nga na ye ala oteka Jérémi Chaban, aoteka mama Sila Bisalo, bato oyo bazopousse nga makambo yango wana, oteka bana ndenge wana, ozocomprendre, eza na ye kaka bango mabe. Eza sala mosala kitoko, akoma mosala kitoko, esebisaka français kitoko, toboyi te. Aza kwena na kwena, biso tosala mosala, akomaka film kaka bien, esili. Bato bakomaka film na mokili baza ebele. O otia liwa komo film. Ebekomaka. Oui, nakoma. Les chances okomi mpe. Ouais, parce que toza pa na ye, ba idée mosusu epesama, apesi idée boye, bakisi idée boye, c'est-à-dire oyo idée derrière ntango mosusu film ya boye, osala yango mobimba. Comprendre? Voilà, là tu mets sur tokenda biso na suka émission. Tozoza na artiste richiste mpona tosola na ye makambo ndenge voyage eleki, et puis mpona baprojet ya futur. Nde tomoni film ya Mama Monique, tomoni nazongeli, ezali vraiment plaisir à trop. Mais lelo na théâtre na biso, tomona bokambo eza trop, mais toyebi te obiki osala esisa ba TV, ba CD, makambo ezalaka vraiment te. Lelo nekomi eza par rapport à quoi? Guerre? Eza nde nzala ekote baartiste comédie ebele. Très bien. Mosusu babengaka bango te, faut comprendre, mosusu babengaka bango su te. Ayebiki asalaka mosala na théâtre, so bakobenga ye te, faut sala nini? Ayepa Diego, alobelaka Diego, akumisaka Diego mpo Diego atiaka bafilm. Mosusu mpe ebetela bango chida nsima, okumisa moto yango, okumisa, atiaka na film mpe te. Nabilo motu makasi natiaka film te. Yo amilobe biloba loba, alongo mpa na yo, ozofanda parce que alobe mpe aprofite ya film te, film te poane, ozofanda yango. So biso tokada bana, biso tosalaka mosala ngo na Nzambe, tomonaka Nzambe. Mosala nga esala yaka théâtre, pesanga effort, pesanga créativité mpo nasebisaka fantine. Ata na kolongo na nini na scène, mais nazalaka lokola nyoka longo, aza na ye, voilà, aza na mouvement. Mais oza ba œuvre balingako mingi. Voilà, tozalaka mosala bongo. Moto mosusu ozwaka nango bien, mais kisongisongi eleki nde yo, kisongisongi, biloba loba, lokola moto mwasi badeverge, biloba loba kitoko te. Ndeko, excusez nga, parce que ezosala pasi. Yo ozwaka mpenza très bien, ofaya Ndeko bongo okotongaka toujours, ofaya Ndeko bongo otongaka liza, oza na talent ebele. Nga tete azala camarade te, makambo na balibanda, so balibanda, parce que tokoki kotonga ete libanda aza te. Toyo bacollègue na tala na camarade te, naboya mpo nga na mokuse. Kaka moto oleki ofinga, ofinga oyo na kozo nayebi te, otala makambo na kozo nayebi te. Tokota na fête, ozalaka okotia cadeau na koyeba, tobuni na fête wana kaka aya matanga, aya otia fleur, aya babundeloka yango wana. Nga ofinga akozo, afingi mutu te, afingi mutu moko te. Yo ofinga nga, ngai batiaka bongo te. Ofingi mutu atie, ah merci te. Nga ofingi, ofingi ngai ya ndenge mabe, tokutani na matanga obe partout na kosala mabe, nakosala bango, nasala bazwi basi oyo bacope na ngai, oyebisa cope na ngai esimba te, esimba te. Batia basongisongi banini? Ntango songisongi naka moto naka songisongi eke ebebisa travail na nga wasi. Osi omonelanga makambo, omona te mabe nde ezalaka, onotanga ndongo okofana oma mbuluma si. Permettre nga tuna question. Nayebi te soki ozwango ndeni. Babi na Geste Production, soki yo te, eloko te. Babi moto akoleka kuna te aza te. Puis oza mwa oza bakisi kote wana, oza kote wana pino, oza mpenza. Omoni bato babiso loka biloko loba o eke biso na Dubai, akosibisa so kisi. Sikoyo lelo toke Turquie na Mama Thérésia na Vale, botuna bango, tozalaki tout, excusez, tout le temps esika moko, parce que tozalaki appartement oyo ezalaki na 33 niveau. Chambre na ye, biso tolokutaka na appartement 23 pa Mama Thérésia, tokutaka kuna, tolie, tomeli, tututu nyonso kuna. Mais na butu, moto akei na appartement na kolala appartement na ye, ozocomprendre? Tuna bango soki mokolo nini yango ege alobaki yo moto na chambre nanga te, ezalaki te. Tokoti Mama Thérésia, toyebi ege ozwi masolo partout partout. Mo mbala mona ya kisi moko ata mona partout nanga koto moko tabi yo. Personnellement, babi yo moko mpe mpo batya yo mpe mpona geste. Na kisi makasi, parce que moto aza na Nzambe na kisi makasi, yanga na kisi makasi. Kisi eleki bango nyonso. Eleki bato ya Nzambe. Voilà. Voilà. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Nayebi ba projet à venir na eza nini, shiki artiste wapi bato pe asepela na makasi parole na yo, surtout makangi na yo, surtout na fan na yo, atala na sepela ma mususu tosalaka, surtout biso balobaka ma baloba yebana te, olobaka olobaka ma kaza ne ba boye to be théâtre avec des baloba ma ja lokola ngai, comprendre eh. Babi yo na scène comme ça. Ezalaka boye ja, to tobotamela, tolobelaka boye, yango mpe ezokende boye. Baprojet avenir, baloba yango te, parce que mosusu bakonote bayiba. Projet avenir eza ebele. Nzambe kaka abatela biso, abela biso souffle de vie, tosala ebele ebele oyo tozokana tosala. Et puis na koprofite na occasion apesa mama Bise Mondele, mama présidente ya Fox Tranquille na Londres, napesi mbote ebele. Mama Love Kinzunga, professeur Drag Boss, napesi mbote esika ozali. Napesi bato ebele balingaka nga, Fortita Nziza, apesi mbote. Napesi Gatuzo mbote, Liza Diasilwa, notre réalisateur patron Godi Ngandu, oyo soki okutani na ye, oluza besoin ya oke partout, okende kutana Godi Ngandu, osepeli. Napesa ye mail. De sa génération, Jérémy Chaban, Aigle na bango nyonso, bamerci ebele. Et puis Nzambe abombelaka biso yo mabe ka moyo alingaka te ke bafingi ye te, olobeli to kodefendre makambo yango alingaka te. Affiche wana tobi. Abek Shikito, botika Nzambe abundisa bato yango. Et puis Nzambe oyebi moto yango wasama. Très bien, moto yango bien aotala ngai wana na vie, tozalaka mwasi mobali. Ye mosi aza ayebi eleko oyo alinga asala. Jérémy, ben Jérémy mwana madada baye Trésor Fazi baza wana, comprendre. Ntango bafandaki réunion, babino tokota prière, tokoti prière, biso tofuna, tofuna bato mpa Nzambe. Ofingi motu boye, tofuni mpa Nzambe. Ntango nde ozwa charge na yo, parce que ya osepesa bato ebele. Elamba oyo ata ya badocteur wana, moto apesa eza mama mo apesa ye, abikisaka na famille, motu na famille na oyo docteur zwa obikisaka bato. Yango asalaka bongo partout akendaka, basepesaka ye. Moto asala mosala boye, bokofunda ye censure eyaka vers motu, mais bino oke vers censure, kofunda motu na censure. Censure atuni so boyela preuve oyo bomoni afini ya bato. Ntango baye na épreuve, censure ateleka bino, botika mwa asa mosala na ye. Mokolo mo mokolo ya censure yango nano fali moko zero zero ya Jérémy Chaban, ofula motu pa motu, motu afali tongaka pampamba, basuka ya nsoni. Oza comprendre, bacréa basigne, babengaka Jérémy Chaban, babebisaka ye moral, mabele ebele mpe ekwela mai. Oza comprendre, théâtre ya bindoki eza makasi. Mosu oyaka tutu Jes Production, afuti o cachet, akabelela mbongo oyesa famille na yo, oya na nsima mokongo na ye ozwa kosala makambo ezanga tina. Mais esi toyebi bino, bogarde bana na biso, biso togarde bana na biso, tosala mosala. YouTube eza ndeko ya motu te. Teka ndunda biso, teka pondu, teka ngwangila, bato kotala yango ezaka bakilia. Oza comprendre, likuna na motu te. Oyaki YouTube, ngolo ekei, kende. Biso mpe tokongo, biso koki tosala mosala, tokende mpe bamosusu bakoya mpona nzela bana bato te. Napesi mbote na masanga Kendo Timbulu, pasteur Israël Bole, coup de l'Éternel, ye aza boxer, aza mpe mosala Nzambe. Napesi so mbote na mama Karine Mutu, mama Zozo na Inde, napesi bino mbote ebele. Napesi mbote na masanga Lumière Isongo. Napesi ba bon séjour na mama Leya Ndaya na kati ya France, bon séjour ya komine kwenda vuduka, kwenda vuduka. Akangi na ye matoi, boloba boloba te, akangi matoi. Libala bosembo, libala moko kitoko. Mama Soraya aza à l'aise, azomela bajus na ye, azola bapomme na ye, aza très à l'aise. Bino ta biloba bolobaka kaka, biso tosala mosala, voilà. Voilà, merci, nous sommes arrivés à la fin. Dernière question dans la caméra, toke na fin de l'année, moto nini okosenga pardon na théâtre lelo? Problème, moto okosenga pardon ezali Jésus Christ oyo tosumukaka mingi, oyo mpe tosumuka, tosumukaka mingi. Papa Nzambe, limbisa ngai na mwana yo. Nde balobaka limbisa, limbisa. Oyo na epa na wana caméra oyo ya Congo Liziba TV, TV, olimbisa. Na théâtre moto aza te? Na théâtre na osala bien, théâtre azaka wapi? Abota bino te, tomona motu te, naka motu te. Comprendre, so kolukanga problème, okutanga Nzambe na nga, aodresse makasi. Oh, bon, c'est ça. Voilà, merci. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'était l'artiste Chikito. Merci. Merci pour l'invitation. Après voyage, il faut sur la Merci. Merci. Na Mozart derrière la caméra. Pourquoi pas Jérémy. Bon, ça vraiment image kitoko. Merci aussi. Na Dortel Légère. Wapi Légère. Oui. Bien. Trop dans l'agence. Ye, soko ye. Aso na mbongo te. Très bien. Pam pam pam, ntango na aéroport, na aéroport bongo nde papa apesanga nini, oleki mama. C'est une première fois agence aboya. Oh! Les jeunes travel en beauté. Pardon, okende les jeunes travel solution. Solution. Ouais. Ça va contacter le numéro na nga pour ça les jeunes pour tout bien sûr et ça va vraiment bien. Merci na maman Zozo na N bambote ebele. Eh eh. Heureusement. Eh. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.